tango ifweni, tango ekoki, ezali tango ya mabondeli, tango ya bilombe, tolobi bilombe ya ba papa pe bilombe ya ba mama, papa la musa mama, mama la musa papa. Tozali kopelisa, zwa bakoni na yo, zwa koni na yo, zwa koni na yo, po moto epela, butu alelo moto kopela. Li bondeli pona tina na ba génération future, li bondeli pona tina na bana oya biso. Ba konte ezali kofongwa na kati héritage kitoko ya yo akotike la bana na yo bien aimé. Yebisa ndeko na yo tinda message pa ya mutu moko yebisa ke tolingi ko bondela kaka pona bana. Héritage. Mwana oyo somelaka biloko ya kitoko otindaka na ba école oyo ezali ya ba école moko renommée plus cher bien aimé dans le Seigneur. Ça c'est le moment. Eza moment kitoko ngana yo tokende ko bondela pona ba oyo tobengaka ba reine, tobengaka ba roi, tobengaka donc mitema na biso makanisi na biso bana na biso bien aimé dans le Seigneur. Pona kati ya bana oyo bakozala bikomba bakozala te, ba oyo ote azanga akozaka na problème ya kobota to ya nini nyonso wana ezali kotika na mukongo na biso, me pona bana na biso lokuta makasi mingi ekoki kosalema te bien aimé dans le Seigneur. La musande kona yo nguya nkembo na lobiko na kati ya butu lelo bien aimé dans le Seigneur. Alléluia. Alléluia. J'aime quand je suis dans la prière comme ça me fait du bien. Et ça, c'est parce que dans le bien que un système ya kofongola compte. Fongola compte ya mwana na yo compte nous allons kotia mabonde les allons ko classer yango par ba sujet na ba sujet pour na tuna na bana na yo pour na futur na bango. Yo ozala te yeba ke bana oyo bakotika la bakobonde. Donc ce qui abonde li kaka nzambe ya mama na ngai tala maladie oyo, donc compte ya maladie efongwami nango. Donc pour la prière nous c'est déjà kuna. Alléluia. Et pana Yahweh. Alléluia, alléluia. Alléluia. Soki ba papa na biso pe ba bonde la kapo na biso boye. Donc elingaki ezala catastrophe na mokili oyo. Heureusement chaque chose a son temps. Bien aimé dans le Seigneur. Balobi que ces choses a été cachées aux sages, révélées aux petits. Voilà. Yango biso to bandi ko préparer futur ya bana na biso. Po ya bango babana ko belela nzambe ya koko na biso Abraham, koko na biso Isaac, koko na biso tango nzamba yoki alobi a fond atali na compte kuna Abraham atika ka ba compte moko pona tina na bana oyo tika ete fongwama. Donc kombo ya Abraham ezalaki compte numéro ya compte mobimba oyo atika ki ba prière ya bana na ya ba génération na ba génération. Mais toi aussi tu le fais parce que Dieu est le même. Il est le même aujourd'hui, hier, aujourd'hui et éternellement. Toi aussi tu le fais au nom de Jésus-Christ Nazareth. Voilà. Moto epela bisika bazali moto pelisa moto tchakoni mbabola moto epela bien aimé. Alléluia. Alléluia. La muka na pongi, la muka mwana restauration, tata, mama, mwana, ezala musali ya restauration la muka. Batuna mabondeli, tolobia temaki, bo la muka bisika ozali, la muka bisika tozali ko kende ko bonde la nzambe, bien aimé dans le Seigneur. Première ouverture, tozali ko kende ko saluer le sacro Saint-Esprit, tozali ko kende ko honorer Saint-Esprit, tozali ko kende ko honorer l'Esprit qui habite en nous, l'Esprit qui parle à nous, l'Esprit qui nous défend, l'Esprit qui connaît toutes les requêtes futures pour nos enfants, tous les problèmes qui vont surgir sur cette terre pour nos enfants. Il connaît tout, le Saint-Esprit. Nous élevons le Saint-Esprit, l'Esprit de Dieu. Nous élevons le patron de tous les temps, le patron de toutes les choses, l'Esprit de Dieu, le Saint-Esprit, celui qui est saint, la sainteté de Dieu, le Saint-Esprit. Nous élevons l'Esprit de Dieu dans l'entretemps, dans l'ouverture. Nous élevons celui qui est l'Esprit de Dieu. Montepela. Kotisa koni na yo, kotisa
na yo moto epela bien-aimé dans le Seigneur. Voilà. Alléluia, je suis ravi, bien-aimé dans le Seigneur. Je suis ravi, je suis ravi. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Est-ce que je peux chanter avec une personne qui chante Yesu ni wangu wa uzima wa milele? Tu peux chanter avec moi ensemble. On peut chanter avec l'Esprit de Dieu ensemble. Nous, est-ce qu'on peut adorer, élever le nom de Jésus en ces moments bien-aimés dans le Seigneur? Alléluia. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Soki batiaka tembe pona tuna na bana na yo tembe zalité parce que esika siko oyeko simba esika donc mutakoki ko simba. C'est bien aimé dans le Seigneur. Tozat erenini oyo ezali tango oyo makambo salemaka, ezali tango oyo ba complot salemaka, ezali tango ba projet salemaka, ezali tango oyo nzambe alargaka ba ange partout na bisika eza ba temps ya combat, eza ba temps moko, eza ba temps ya kobotola ba bénédiction, ezali ba temps oyo ya ba tu bilon, eza ba temps ya ba goigoi te, eza ba temps ya ba chrétien ya solo bien-aimé dans le Seigneur. Pelisa mbabola na yo moto takoni moto pela, takoni moto pela bonde la nzambe na yo. Je vais prier avec toi, bien-aimé, dans le Seigneur, pendant que nous avons la musique. Nous allons prier notre Dieu. Ozaliko keneko bonde la nzambe na yo. Ozaliko keneko fongola contre ya liboso. Ezali contre ya sécurité. Contre toutes sortes de maladies. Toutes sortes ya ba esprit. Ba esprit ya ba vagabondage na kati na banzela. Ba esprit nyoso bala riaka na kati. Ba esprit ya ba famille. Ba esprit. Donc contre ya liboso. O ezaliko kende ekozala provision. Pona ko attaquer. Pona ko empêcher. Nyonso oyo ezali ba esprit ezali ba biloko tuna uti kotanga awa ke ekoki jamais ko toucher na bana na futur ya bana ba oyo ba botami ba oyo ba kobotama ba oyo ba kozala ba koko na yo anga na yo tokei kozomba bola ozali ko chakone ale moto epela ozali ko pelisa moto siko bien ebe ozali ko bonde la moto ezali ko pela pelisa moto pupula pelisa moto bana ko pupula pelisa moto nazali ko kende ko invoquer te bana oyo ba botami ba kobotamaka ezala na kati ya siècle on a siècle ezali ko ya bazali bango nyoso protéger na kati ya mabonde li nazali ko sala contre toute ba sort oyo ba koki ko sala la bango moto nyosa koki ko sala bana na yo akobwaka ba sort ndenge bakoma na kati na ba Afrique ba mbasu ba nini ba biloko nyonso esalema na kati na maboko bato oyo nyonso utaka na kati na bandako banganga utaka na bisika eza na droit ekoki ko simba bongo ya bana na yo te bana na yo bakoki ko mela même poison bakoki ko kufa te baza na provision ya interdiction bakoki ko kufa na poison te bakoki ko kufa na sorcellerie te bakoki ko kufa na maloba ya bato te bakoki ko kufa na bilakeli ya bato te biloko nyonso bakoki ko sala pona tuna na bana na yo ekozala nil essence de fait na kombo na Yesu Kristo na kati ya butu lelo contre wana ezali ko fongwama contre wana ezali anti contre toutes sortes ya ba attaque démoniaque contre oyo ezali contre ya anti contre toutes sortes de maladies, contre toutes sortes d'attaques. Ce qui va créer na kati ya laboratoire moko spirituel, physique et alolenge nini pour créer ba maladie. Oya keke ba maladie o ezali ko tambola na babisika ezali pona batu na ndenge bien-aimé dans le Seigneur bana na yo ba kokota yango te ekosalema epai na ekoki ko simba bana na yo te uta na laboratoire nini
parce que eloko nyonso mutu ako utiliser oyo nzambe asala ekoki ko agir na lolenge mabe likolo ya bana to ya bana na yo ata mokolo moko te au nom de Jésus. Quelle que soit technologie eko changer lolenge nini na technologie o soumettre yango na se ya makolo ya bana na yo na ba attitude ba changement ya ba changement ya ba gouvernement ya ba climat ya ba période ya ba saison ya ba siècle ezali ko changer bien aimé dans le Seigneur. Prière oyo ezali ko tika la béton likolo ya bongo ya bana na yo ba koko na yo yango ezali compte oyo tobengi anti compte na yo compte oyo ezali anti maladie anti ba sort anti ba attaque compte ya ba anti contre bana na yo tozali ko sceller yango avec le sang de Jésus-Christ au nom puissant du Seigneur Jésus-Christ. Ah! Kolonanga Yesue, kolonanga na lukiyo, na lilita ozalite. Ah, o nebo makanga mafuta ezako mata bien aimé oza, na tango nga mafuta ezako mata yo ozali ko bongisa mbabola na yo lisusu, ozali ko classer déjà bakoni parce que tolingi ko pelisa moto, mosusu poto kene ko fongola compte mosusu bien aimé dans le Seigneur. Alléluia. Le bilibela. Azananguya, bien aimé, toke ko fongola compte mosusu. Compte tozali ko fongola ezali pona ba étude, stabilisation. Bana nyonso ba étude oyo pour nakati. Bana ya bana. Provision na bango tozoko fongola compte ya ba étude approfondir. Étude wana ete nzambe afongola mayele oyo mokili. Ekoki donc bano ba se distinguer na kati ya vie na bango comme dit jamais. Ete na kati na bango ba savant oyo bazali ko te pa na nzambe inspiré par le Saint-Esprit babima ba bouleverser ba donner ya monde oyo tozali ko kene ko bondela pona oyo tali ba étude ko banda na école maternelle kino na ba université na niveau ya ba recherche na niveau nyonso ete bana oyo ba ya ko changer ba donner sur cette terre ozali ko bondela ozali ko tanga ba kombo ya bana ozali ko tika parce que la sagesse et l'intelligence tout cela appartient à l'Éternel et Dieu des armées et que Dieu des armées yé ko sagesse intelligence ozali ko bondela bien aimé côté le côté ozali ko imaginer comment bana bazali ko mata ba koko na yo bazali ko mata bien aimé comment est-ce que bazali intelligent bazali ko distinguer bazali ko ya ko consulter bango ba tout ko bisika na bisika. La Bible déclare que sagesse na intelligence ya roi Salomon ezalaki et mataki makasi aussi longtemps mataki makasi bien aimé dans le Seigneur ezalaki moment oyo bien aimé dans le Seigneur bien aimé ozali ko bondela. Alléluia. Ozali ko bondela moto ale ozali ko bongi samba bonana yo koni ozali ko tia ale moto ezako pela ezali ko pela ozali ko pela. Deuxième requête bien aimé dans le Seigneur ozali ko compter ba banque ozali ko fongola bien aimé dans le Seigneur pour la tuna na bana oh bien aimé dans le Seigneur. Alléluia. Bien aimé moini asali ke bana nyonso bazana kati Afrique ba bebisi ba éducation ba bebisi ba tie ba combat ba guerre ba makambo ndenge na ndenge na moment oyo tozali ko kene kotuka bana nyonso ba bimaki lokola Israël abimaka libanda na temps wana bien aimé dans le Seigneur petango bazonga ki pona reconstruction ya mur ya Jérusalem bien aimé biso ekoza la construction ya Afrique mobimba tukete bana nyonso oyo bazali awa tango bakozonga na Afrique ba transformer Afrique na lolenge ya kosakana te bien aimé dans le Seigneur ete motema na bango makansi na bango am na bango ba pesa yango na kati na Afrique pona ko kende construire côté Afrique les sous ozali ko bondela parce que tout ce que nous demanderons en prière vous le verrez s'accomplir. Oui ezali ba compte tozali ko sala bien aimé Afrique ezali ko zongela dignité na yango Afrique ezali ko zongela monopole na yango ete Afrique ezali ko commander monde ete Afrique comme leader ya nyonso au travers ya bana oyo bakanisa ki ba esclave ba yaki awa na ba réfugié ete bana oyo ba botami na ba oyo ba kobotama ba oyo ba kobotama une connaissance et comme atakati na bango comme dit jamais vu bien aimé dans le Seigneur ba ko bouleverser mokili oyo ko la soumis na katikati na se makolo na bango au nom puissant du Seigneur Jésus-Christ. Je dis ça
Vidéo ekotikala, pe makambo ekokokisama. Ezali provision, ezali banque mobimba to fongoli, compte mobimba to fongoli. Pona bana nyoso bazana niveau ya diaspora, pona bana nyoso bazana biso. Et Yahweh, et Yahweh. Voilà. Oh kitoko, chitoko makasi. Kembo ezale pa na yo papa na biso. Kembo ezale pa na yo Jésus-Christ de Nazareth. Ozana bomoy. Bazako zela yo biso ozana bomoy. Tozana yo. Bien-aimé, toke ko fongo la 4e compte na biso, 4e compte na biso. Tozali ko kene ko bonde la ete mwana mokote akozala stopper na kati ya ba frontière. Ete bisika nyonso matambe ya bana oye ko banda ko tambola bazana frontière te migration mokote bato ete pouvoir mokote kozali kolo ya bana oyo bakozana libre circulation spirituellement, physiquement, sur tout le plan. Ils feront des affaires que nous n'avons pas fait. Ba affaire ya minene bien-aimé dans le Seigneur et que bana oyo bako kamba toke ko bonde la ozali ko kende ko ale ozali ko fongola compte oyo ya finance, ozali ko fongola compte oyo ya non migration pour la tuna na bana oyo ete mabele mobimba epesa meli bango bisika nyonso bango bakonyata bien-aimé dans le Seigneur nde esika oyo wana bakonyata nyonso bakosala ekosimba esika nyonso bakovanda bisika wana ekochanger bien-aimé dans le Seigneur moto akopambola bango akopambola ma bien-aimé dans le Seigneur oyo akovenir na bango en aide akozala aussi reçu bien-aimé dans le Seigneur ozali ko kene ko établir bana oyo na bisika nyonso ozali ko établir bana biso na bisika nyonso bakotambola kati na sena moki oyo bien-aimé dans le Seigneur nazala te sango si etikali parce que prier oyo ezali ko sala référence na ba banque na ba compte na bango nyonso bien-aimé ozali ko kene ko bondela c'est du jamais vie eza prière moko très puissant bien-aimé ba banque ya bana na yo bien-aimé ya ba koko na yo ezali ko tonga ma bien-aimé dans le Seigneur ete nyonso oyo bien-aimé tozali ko tia so ete Saint-Esprit yemoko azali témoin et puis tozali ko tia so ya Seigneur Jésus-Christ Nazareth. Alléluia. Na esengo kolo Yesu alongi etumba ya kae na esengo kolo Yesu alongi etumba mama ni Yesu ni mamba mama ni Yesu ni mamba mamba ni Yesu ni mamba ozako bondela mamba ni Yesu ni mamba akumama na bomo ya bana biso akumama mwana moko o azana difficulté bana nyonso tozali ko bondela pona présence sikoyo na moma oyo tozali ko bondela pona bana nyonso basali ba examen d'état bana nyonso ba oti ko sisa ba classe bana nyonso ya mike bazako kene ba classe bazako clôturer partout tozali ko tika bango na kati na maboko ya Nzambe na moma oyo totuki ba examen nyonso na kati na maboko ya Nzambe ozali ko bondela ozali ko tchako ozali ko pelisa mbabola na yo ozali ko tchakoni na yo ozali ko pelisa moto na yo moto ekene ko pela ezako pela ozali ko kene ko pelisa moto ko bondela soki problème yete na moma oyo tozali ko bondela pona tuna na bana oyo bisika nyonso ozala pendant vacances tika ete obondela pona bana oyo ete ba choix oyo bakosala ba choix oyo ya destiné pona tuna vie na bango ete na ba université ba option ba kokene kosala exala oyo Nzambe akelaki pona tuna bango basala ebimisa bango ba champion ba distinguer na kati na ba université bien-aimé le temps est arrivé bien-aimé dans le Seigneur ete biloko nyonso bana oyo bakosima na maboko na bango esima mapenza ete biloko esima mapenza alléluia na belelio Yesu akozonga ye
bien-aimé dans le Seigneur, oyebi déjà tout d'abord, tozali ko kende bien-aimé, ozali ko kende ko bondela pona tuna lisusu, tozali ko kende ko tia so pona tuna na bana biso na oyo etali makwela nde likambo oyo Satana alinga ko bundisa mikolo nyonso makwela balobi ete makwela libala asema na Baswahili banasema ndoa eke toko kende lisiko yo tozali ko kende ko bondela ete na désordre nyonso avec brutalité nyonso bien-aimé ko arracher mabala ya bana na biso ya basi ya mibali ko arracher mibali to basi na bango oyo bakangami na monde ya ténèbres oyo bakangemi bien-aimé dans le Seigneur to ali ko kende ko arracher ko longola bango na kati ya monde ya ténèbres ko kende ko libérer ba oyo bazana aveuglement tozali ko sokola mibali wana baba na ko tâtonner bien-aimé dans le Seigneur bazali ko pousser na pembeni ya mibali to ya basi na bango na bisika nyonso to ali ko kende ko bondela ozako bondela pona libala ya bana na yo ezali sûr et certain contre oye fongwambi bien-aimé dans le Seigneur pe kokota na libala kobana kobota kokota na kati ya libala bana bazali kobota ma sans anomalie ata mon côté ezali provision na kati ya prière ya butu ya lelo ete bana wana bazali kokola comme le Seigneur Jésus-Christ abandaki kokola en sagesse en stature et puis avec intelligence et sagesse liboso ya Nzambe pe liboso ya bato pe grâce ezali kona bango tozali kotia o provision oyo na kombo na Yesu Kristo. Hallelujah. Leti biso wakaku joyo tolinga yo banda bomwana o mwana nga asisa classe avana na kati ya ndako azwaka musala ya malonga te bakanga tozali ko kende ko fongola même jeune ko fongola compte moko o ezali ko créer te na kati na bango ba créateur ya ba entreprise ba entrepreneur bazala na kati ya bana oyo bien-aimé dans le Seigneur ce qui est lobité Satan koloba ce qui ont décidé te Satan ko décider likolo bandoki batumite ma beba ko décider ba koloba likolo bana na yo mbe yango wana ngana lobiete yo ebongete yo oloba likolo ya bana na yo ozali ko sakola pona koloba ete ba entrepreneur ba kobima na kati ya bana ko encourager bana na kati ya ba entrepreneuriat ba comprendre domaine entrepreneuriat création d'entreprise pona tuna na bango ete bana oyo bazala ba patron bazala indépendant bien-aimé dans le Seigneur. Nous prions ça bien-aimé, ce sont des sujets de prière qu'il faut prier bien-aimé dans le Seigneur et que ko encourager bango soki mwana zana idée ya kosala ta eloko moko ete azala indépendant ou bien indépendante bien-aimé dans le Seigneur ko encourager par cette prière koloba ete bana nyonso basimba ka eloko na kati na maboko oyo balingi ete eloko wana ebana kosalema sikoyo na kombo na Yesu Kristo porte se fongomi ete ba eseba na kosalema na kati na bavi na bango esalema ebana kokokisama na kombo na Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Ozali ko bondela bongwisa mbabola na yo ozali ko chakoni na kati ya mbabola ozali ko cha ale moto epela ale moto epela bien-aimé na butwa lelo yeba ete na kati ya monde ya ténèbres eza ya koyinda eza ya kobeba baza ya kopanzana o nzungu ezalaki kwa wapi na kati ya golwe o nzungu ezalaka lisu te nzungu etikala vide na bato bavanda likola nzungu bazika moto yango tolobi ete mbabola epela po ete munzungu wana tomemaki yango likolo ya moto ya molimo mosanto ezikisi misala nyonso pe komba nyonso na kati na mokili ya golwe pe baza kopanzana kozika pe kokufa au nom de Jésus. Zali tata solo na kobanda te Zambeye azali tata solo na kobanga te na kozanga mokete na ebite bana nyonso bazali kobota mape bana oyo toza na bango
bazali ba chancier bana oyo bazaba gracier pour être batondi samina grâce ya kosakana te parce que bazana ba compte bien aimé biso to fongole li bango ba compte ba kovana likolo ba compte na bango eloko nyonso ba kozana nango besoin ezana kati ya ba compte eza kofongwa oyo bondoki bonganga monene penza oyo eleki makambo nyonso po ete moko te ako anilaka yango zamba pusi na mayele sawase tabiso bondela sikoyo pona tina na oyo etali mosala ya nzambe ete bana oyo pe tofongoli compte moko bana oyo bazala ba sacrificateur parce que makambo oyo ekosimba soki bayebi nzambe bien ete na kati ya bana oyo bamupokotoyi bazala te ete na kati ya bana oyo bana oyo baanvutaka to na basi bazala te ete na kati ya bana oyo baservir nzambe na dimension nyonso bakangama na nzambe na kati ya vi na bango bana ya bana ale tozali kobondela mpona tuna na bana oyo bien aimé dans le Seigneur ete bakouple nyonso ya bana na yo to baoyo bakobala bana basi baoyo bakobala bana mibali bien aimé dans le Seigneur moto nyonso akokota na kati ya famille na yo azala chrétien bien aimé dans le Seigneur ete baformer toujours bafamille ya bachrétien ete servir nzambe ete ba garder vision ya restauration bien aimé ete ezala expression ya kati ya bavi na bango ozali kobondela kotika bana nyonso ozali kobondela kotika bana ya bana bango babotama baza bateti ata mkomoko te bandima koservi banzambe ya oyo ya bakoko pe ya bapapa na bango bakopesa na kati na moma biso tokozalaka bakoko na tango wana bana bakozalaka bapapa ete bandima nzambe oyo tolakisi bango ete bana oyo bakontinue na bana na bango kolakisa bango kobakse meme ba image oyo ekotikala ekozala life ekotikala libela na libela bien aimé dans le Seigneur ozali kokende kopelisa moto zwimba bola na yo pelisi ote koni ozali kopelisa moto ozali kokende kotika bana oyo na kati na loboko na nzambe ozali kokende kotika spiritualité na bango na kati na maboko na nzambe ete Jésus Christ azala Seigneur sauveur na kati ba vie na bango a établir trône kati na ba vie na bango bisika nyonso bazali kotambola bisika nyonso na pays na mabele bisika nyonso ekelami na maboko na nzambe oh bien aimé dans le Seigneur ozali kokende kolatisa bango molato sacerdotal bien aimé dans le Seigneur ete balati molato sacerdotal bien obangate azali kata solo na kobanga Zambe e azali kaka solo na kobanga te. Allez bien aimé dans le Seigneur, tozali komata toujours, tozali komata toujours, tozali komata toujours, tozali komata toujours, ozali komata na kati na mabondeli, ozali komata na mabondeli bien aimé dans le Seigneur. Allez, au télémisiko bisiko zali tozali ko joie prière ya autorité pona ko écraser misala nyonso ba préparer pona na tongo ya lelo o nyonso ezali préparer na maboko ya satana a préparer pona tuna na bana pona tuna na biso pona tuna na misala pona tuna bisika na bao bazali ko bela bisika nyonso na kati na etonga na basali na ye tozali ko kende ko bebisa kende ko joie ale mbabola na yo moto ale taba koni ale moto bana kopela allez bana kopeli sa bon moto allez banda kopeli sa moto bana ko détruire nyonso ba décider ba boaki ba lobby ba sali ozali ko bebi sengo ozali ko renverser ozali ko déraciner ozali ko détruire ozali ko tambola likolo bien-aimé dans le Seigneur kene ko tambola bien-aimé dans le Seigneur ozali ko tambola ozali ko bebi sa parce que nguya nkembo pouvoir puissance nyonso ezali na kati na biso kene ko détruire kene ko changer climat kene ko changer mokolo kene ko changer langage, kene ko changer bien aimé, détruire nyonso mweni satana sali à lobby, à sali kene ko détruire, ozali ko détruire parce que tu as dans les pouvoirs. Au nom de Jésus. Masia kumama.
Samemea wiko Masia kumama Masia kumama Masia kumama Masia kumama Masia kumama Masia kumama Masia kumama, bien-aimé dans le Seigneur, bien-aimé dans le Seigneur. Dans le lieu était Masia akumama. Et ça moment où ozaliko attaqué. Nalingi bato bazalaka bazaliko tanga Biblia. Lokola que je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents, sur les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi. Et rien ne pourra vous nuire. Atangi yango lokola récitation. Ngana lingi ete satana ya vina yo. Okanga na gorge tambola likolo ete yabana na yo omoni mwana bandiko bela bandiko manifester signe moko zwa mwana wana bandako gangela esprit oye koti na kati ya mwana soki ya maladi nini lakela ngo mabeko kopesa ngo mitindo kobima na kati ya vie ya bana na yo kobima na kati ya vie na yo kobima na kati ya vie ya libota na yo ozali kokende ko agir directement oza kotala gauche droite ete ozali kokende ko écraser maloba nyonso quel que soit lié et bima ozali ko écraser yango pona tina na bana ozali ko annuler même oyo bima na kanda pona tina na yo moko o annuler yango obiete na bota ki bango na reprendre nyonso pe na bénir bana oyo ona Yesu Ona Yesu Ona Yesu Ona Yesu Ona Yesu Mama lamuka tambola banda sikoko kumisa nzambe nalingi mama moko atelemi azako kumisa nzambe azali kopesa nzambe merci azali kokende kopambola Saint-Esprit pour na moment ya prière oyo bien-aimé ba compte nano esilité tokokuta na lisusu mokolo ya mercredi na 3h tozali ko continuer toujours na kofongola ba compte ezebele fongola ba compte totia ba compte o eza provision spirituelle pour na tuna ya bana o yango monike mwana kokota na kati ya mutuka accident salami kaka yende abimi ye moko o azokite loko moko te provision eza déjà batela mbongo spirituel azana compte il y a tout risque et accident donc à kokiko accident et kosimba été bien aimé c'est une révélation landa yango très bien alléluia prière ezali eloko ya nguya makasi na kati ya bongo ya bato na ke kopambola ozape kopambola kati na même moment ozali kopambola bana oyo ozali kopambola bango ozali kopambola bana nyonso ozali kopambola bango bien aimé dans le Seigneur ozali kopambola ozotanga bakombo ya bana napamboli yo na buto ozali kopambola bango ozali kopambola na tango za kopambola bango bien aimé dans le Seigneur ezali ezala bato ya mabe bayaka nini tout ça bazali kokima liboso ozali kopambola bana oyo yes ayaki kosala nini kopesa bongo awana se nani te anana Yesu aye kopesa bomoi Yesu aye awana se Yesu aye kopesa bomoi Yesu mobi kisi kopesa bomoi Yesu aye awana se Yesu aye kopesa bomoi Yesu mobi kisi Yesu mobi kisi Hallelujah.
wana ozali kokende kotombola ye, ozali kokende kokumisa ye na kati ya motema na yo, oza kotombola nzambe na yo, ozali kotombola Saint-Esprit, ozali kotombola ye. Haleluya. Tato oyo oza kotombola ye ndenge atomboli libota na yo, première génération, deuxième génération, troisième, quatrième, jusqu'à la 1e génération. Ozali kotombola ye pour la génération mosusu ya sike bandi epai na yo ekiti epa bana na yo. Bien aimé, okati nyonso leka o tata mwasi ale tobwaki, o noko tobwaka, o papa leki tobwaka, o nani tobwaka, génération mosusu ebandi na yo na maloba o eza kobima na butu ya lelo. Bana na yo bazali kozwa lignée ya sika en Christ Jésus. Oyo ekokamba bana ya bana ya bana ya bana ya bana na se ya moi oyo. Ils vont régner, ils vont faire toutes les choses, bien-aimés. Alléluia. Bon moi, Yesu mobi awana se, Yesu aye kopesa bomo, Yesu mobi kisi. Yesu mobikisi na biso aye na se awa kopesa bomoi, aye awa na se po apesa bomoi. Bana bakozana na vie impeccable, bien-aimé dans le Seigneur. Bana bazana sécurité assurée par le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Bana bazana tout risque nyonse koki koya na kati ya vie na bango, bazana assurance ya tout risque, bien-aimé. Tozali ko assurer bango, tozali ko fongola bango ba compte ndenge olingaka mwana azala na compte bancaire, azala na assurance, azala na bagarde du corps sécurité, azala na bandako, azala na kimia, azala na façon abota na sans problème, ete bana bazako botama sans anomalie, sans problème, bien-aimé dans le Seigneur. Voilà ce que nous faisons en ces lieux. Pesa bomo Yesu aye awana se, Yesu aye kopesa bomo, Yesu mobi kisi. Na bondeli yo nzambe, kende ko bondela nzambe na yo, kende ko pesa merci na nzambe, kende ko tika journée oyo na kati na maboko ya nzambe. Lelo mercredi ozali ko kende ko tika ngo na kati na maboko ya nzambe, ozali ko kende ko tika mercredi ya lelo na kati na loboko na nzambe bisika nyonso ozali ko kende ko tika ngo na maboko ya nzambe. Wana azali ko bondela pe ko tika bébé Ariel na kati na loboko ya nzambe, nzambe oyo azali elembo na kati ya mokolo lisusu ya lelo to dédié na kati na loboko ya nzambe na bomoy. La fille du 14 juin, bien-aimé dans le Seigneur, nazali ko kende kotika na kana maboko na yo na kombo na Yesu Kristo. Seigneur Dieu des armées, d'abandonner etonga mobimba vision ya restauration, les serviteurs mama papa bana nyonso sous contrôle na yo nzambe teke ete opambola ba oyo bakobima bakovage na ba occupation multiple nzambe na bomoy, ete yo ozala mosungi na bango nzambe na bikamo, ete otambola liboso na bango, ete enyateli na bango nzambe na bikamo, epambola nzambe na bomoy, ete moto akopusa na liboso na bango na maloba to na makanisi to na oya kolakela bango mabe nzambe na bomoy, alakela mabe lokola makomi ekomi nzambe na bikamo, atuka ete nzambe lokola bazali mitu bakotambola bisika nyonso mitu nzambe na bikamo. Nkolo Yesu Masia, tozali kotombola trone ngwende, tozali kotombola bonzambe moto epeli pona bati baini nyonso, ete moto epeli kozikisa misala baini nyonso. Ale nzambe topamboli yo nzambe na biso. Haleluya. Yesu ndeko na biso, ndeko na biso, ndeko na biso. Ndeko moko viekote Yesu alibibi sonyoso, Yesu penza mosungibe. Yango na linga katango tozali ko bondela tozana ba kantiki ya boy kantike spirituel.
Bakantique spirituel bien-aimé dans le Seigneur. Ozali ko matisa mafuta. Mafuta ezali ko mata bien-aimé dans le Seigneur. Ozali ko sopango na kati ya bakoni moto ekende kopela. Ekende kopela bisika nyonso mbayini satana. Ba oyo ba bongisa ki ba mesa pona tuna na yo. Ba bongisa pona tuna bana na yo. Ba yiba to eloko basala to eloko mafuta moto epela moto ekende kopela. Moto epela na kati ya ba vina ba koziki sa nyonso bien-aimé, qu'on confonde ma position, qu'on confonde misala nyos, qu'on confonde na kombo na Yesu Christ. Alléluia. Iso nyoso sungibe sokito la inginde kosolo dekoye. Voilà papa, maman, nous sommes arrivés à la fin. Nous sommes arrivés à la fin de notre prière, bien-aimés dans le Seigneur. Je sais qu'il y aura des gens qui auront des révélations terribles de la part du Seigneur. Des songes, des rêves terribles, des visions terribles que le Seigneur nous réserve. Bien-aimés dans le Seigneur, soyez toujours attentifs à décortiquer, à vous connecter à tout moment lorsque nous avons prière de 3 heures. Et sa prière, il y a battu sauté. Ce n'est pas la prière pour tout le monde. Ce n'est pas la prière pour le fainéant. Ce n'est pas la prière pour tout le monde. Cette prière est réservée aux véritables combattants enfants de Dieu. Ceux qui peuvent arracher dans le monde des ténèbres, qui peuvent conquérir le monde des ténèbres. C'est un rendez-vous des saints. C'est un rendez-vous de Bilombé dans la prière. C'est un rendez-vous des élites. Ce n'est pas un rendez-vous de tout le monde, de la foule. Non, bien-aimé dans le Seigneur. Il n'y a que des hommes forts et des femmes fortes qui s'affichent pour se mettre debout et parler sur la destination des enfants. Merci, cher Saint-Esprit, pour ce moment très agréable, mouvementé par toi, agrémenté par toi, Saint-Esprit. Merci pour le pouvoir, pour tout ce que tu donnes, Saint-Esprit, pour ta révélation et surtout pour les requêtes que tu viens de nous faire, Saint-Esprit. Merci pour toutes les comptes qui se sont, qu'on a ouvert ici, bien, Saint-Esprit. Merci, Jésus. Merci, Jésus. Merci, Jésus. Nous disons merci, Jésus. Je recommande et je bénis cette journée. Que cette journée soit bénie. Et cette journée est fou comme makolonayo. Et cette journée monte pela likolo ya ba ennemi na yo. Ya bana na yo. Pe ya etonga na yo. Na kombo na Yesu. Cette journée, que celui qui est malade immédiatement, lorsque je parle ici de la maladie, et que la maladie obéisse et que la maladie s'agenouille et quitte le corps au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Merci Seigneur Jésus. Que la gloire te revienne Jésus. Amen, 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 amen. Bien-aimé, moto et peli, koni, gardez koni na yo, moto na yo, ou gardez yango bien-aimé dans le Seigneur. Il y aura des visions, de rêves et des songes terribles que le Seigneur va vous montrer. En tout cas, bien-aimé dans le Seigneur, glorifiez le Seigneur. Nous sommes dans l'ambiance du Saint-Esprit. Tous tes ennemis, ils sont tombés, bien-aimés dans le Seigneur. Les ennemis de tes enfants, les ennemis de ton mariage, de ta famille, tous ces ennemis sont tombés, bien-aimés dans le Seigneur. Cette parole est certaine. Cette parole est certaine. Jésus-Christ de Nazareth, il a beaucoup fait cette nuit. Je voulais dire ce matin alors, mercredi, que Dieu vous bénisse. Dans le nom de Jésus. Tokutani, vendredi, dans une église, et sa prière, il y a délivrance le vendredi à partir de 18h. En tout cas, soyez branchés, connectés. Et n'oubliez pas que les samedis, je serai en ligne à partir déjà il y a 15h. Nous allons en ligne à 15h pour continuer avec ce que nous avons commencé depuis hier. Nous avons parlé de la crainte et je vais entrer en profondeur. Je serai samedi à 15h en profondeur à ce qui concerne la crainte de l'Éternel et les péchés. Donc on se raconte
les samedis à partir de 15h. Nous serons en direct. Préparez toutes tes réponses. Tu peux appeler parce que je vais profiter de ces moments. Kotika téléphone est à la ouverte pour toute question sur tout ce qui concerne la crainte et les péchés. Nzambe abate la bino lisusu lipamboli na Nzambe ezipa bino ezala mulato obokolata bokotambola nango lelo mercredi na kombo na Yesu Kristo ezaki wa bino Pasteur Moïse Kayombo. Au revoir.